Nga Zakari Balabala to Ken Mpiana, evenema eza nini mpo na bango? Donc nde babetaki makofi na libumu na Kingakati, wana nde yaki evenema? Non, je sais pas. Omoni kokaba na Wenge, bapère ebele na bavieux ebele balingaka soka musique te. Kabola même bafamille. Kabola même bafamille. Sikoyo bapère moko boye oyo batikala na souci ya kokabwa na Wenge, so bayike na Wenge le 30 juin, est ce que bavanda bapale? Tobandaki nano na marche de santé mpona kolakisa bolingo toya nango vis-à-vis ya orchestre na biso, parce que orchestre wana eza orchestre ya bana ya Bandal, parce que orchestre wana ebotami na Bandalungwa. Bana Bandal bataki keno te kosangisa lisusu Wenge pendant plusieurs années oyo bakabwana 20 ans. Mwana mpe akokola, mwana koli mpe so motu mosusu bamonani mpe bali ide euti nano na commune na biso moko. En tout cas, bato bakomi mosusu, bolimbisanga, bolimbisanga. Wenge eza ya bato nyonso, mais biso nano toadopter, parce que biso nde mutu toa nanu commune oyo orchestre ebotamaki. Yango nde tobandi nano na marche de soutien et puis tokontinue yango ti le 30 juin. Bonjour, bonsoir, fidèles amis internautes. Ça dépend de l'heure à laquelle vous nous captez. En ce net moment sur Concept Touch TV, la chaîne du moment. Abonnez-vous massivement. Et bienvenue à ce grand rendez-vous de votre tranche magazine Couleur Show, émission présentée par Alex Ngandumona Moulouba, le Benjamin de la presse, moi, Bama Madi, moi, Nzambe. Grand merci na bino. Babone tout bopesa biso confiance na mosala tosalelaka bino. Bocontinue toujours kopartage bavideo na biso, bacommentaire, balike na bino, yango ozopesa biso toujours force ya kosala mosala ndenge bolingaka. Bosabone lisusu massivement na Concept Tat TV. Un grand merci na Olivier Ilonga oyo aza na nsima caméra. Merci na papa Audace Milandu ya mama Afi Milandu, bazotala biso. Un grand merci à toi, la Suprême FM na kati ya Paris, azolanda biso. Pourquoi pas dire un grand merci na Josué Mbembo, donc le jeune entrepreneur, famille royale en Irak, États-Unis, Jérémy Nzazi, la foudre na peso bambote ebele. Je pense, lors de l'introduction na batak, vous avez vite compris que je suis avec Yves Nzinga le formidable. Ye nde aza invité na nga lelo. Na ye nde tokosolola vraiment masolo ya Wenge, parce que masolo ya Wenge 4 x 4 tout terrain, na préciser bien, ezosala toujours badégâts, ezolobisa bato ebele. Yango na invitaki Yves Nzinga le formidable na plateau nanga vraiment po tosala ne analyse concernant événement ya monene oyo api Wenge Muzika 4 x 4 eza nango liboso, eza le 30 juin 2022 na Stade de Martyr ya Kinshasa. Olivier Ilonga, soki oza prêt, fongola ngai tosolola déjà na invité na ngai qui je dis bonjour, Yves Nzinga. Bonjour Alex Ngando, mwana Moulouba, le Benjamin de la presse, mwana ba maman, leki ya ba papa, tonton ba yaya, donc merci beaucoup. Première fois toyamba na chaîne na biso Concept TV. Un mot gentil na babone tout oyo balingaka, bazolanda yo, et puis na bato balingaka. En tout cas, nakobanda na patron chaîne, bambote na esikali malgré nayebi kombo te. Mama Afi na papa Audace. Mama Afi na papa Audace, donc couple ya Milando, donc napesi bino bambote ya trop. Babone nyonso ya Concept Touch TV, bambote ya trop. Et puis bosabonne toujours massivement, bopesa mpe confiance na Alex Ngando, le Benjamin de la presse, mpona mosala kitoko oyo azoofrir bino. Merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup Yves. Je pense bato bazotala biso bacomprenait déjà na batak mamoto andosola. Tozosola lisolo ya Wenge Muzika 4x4. Oza moko bachroniqueur, oza mpe mwana ya Bandal, raison pour laquelle yango vraiment nalukaki yo par rapport ya Wenge. Koyoka no, premièrement, ntango basangisi Wenge 4x4, bagrand ngolo wana, JB Mpiana, Werrason, Didier Masela, Alain Prince Makaba, batutu Kaluji, nde toyebelaka Wenge 4x4, producteur amonani mpo abetisa bango grand concert na podium moko. Etanke mwana Bandal, nano esalaki yo ndenge nini? Vraiment, premièrement, esalaki nga na plaisir komona pendant 20 ans oyo ya dislocation ya Wenge, ekosangisa lisusu bagrand wana nyonso mpona kobeta concert, eza vraiment facile te, parce que baannée coulé tomonaka Bralima mekaka kosala eloko wana, asangisa bango, e tomonaka subitement kaka na veille ya concert e RTNC baannonça message que non, hôtel de ville wana basiko na André Kimbuta, alors na gouverneur, que non, concert ekobetama esusu te. Et puis elobisaka mwa bato ebele que non, concert, bato bafuti babillet na bango, basombi babillet mpo baya concert, et le même jour ya concert, concert baannule yango. Estressaki mwa ba JB, estressaki mpe Werrason. Et puis lelo, Dieu est grand, Amadou Chabir amonani. Babeta lisusu concert wana le 30 juin. Donc eza événement moko oyo vraiment biso bana banda to Kinshasa mobimba, monde entier, eza eloko oyo il faut nano kobetela maboko, koféliciter nano producteur Amadou Jabir na idée wana azwaki. Voilà, koféliciter Amadou Jabir na idée wana, mais eza mpe chose facile te. Kotala déjà muna moto akóma na batâches na ye ke bazongana, attitude nini neti yo okoki osenga bato bazala nango par rapport ya ndenge baza lisusu bongo, mpo muna moto akóma déjà na baoccupation na ye? Te, premièrement nano omoni kozwa idée ya kosangisa clan Wenge nyonso wana eza nano eloko ya facile te, parce que komona nano JB Mpiana e Werrason, bato babetaka, qu'on se le dise, bato babetaka baconcert si lelo eza nano bango mibale wana, ozo comprendre? Parce que badie Masila, baprince Ale Makaba, bamosusu batikali baka mingi na Poto ekini. Lelo bajeune musicien mpe baali oyo basala mpe basuccès na bango, mais JB na Wera baza toujours wana, toujours na pointe, bacartonna toujours, babetaka baconcert. Et déjà kosangisa déjà bango mibale, mpo soki JB mosusu abwaki to Wera abwaki, concert oyo mosusu mpe ezala te, ozo comprendre? Ce concert wana ekozala parce que JB na Wera nanu bandimaki ke basangana, concert ebetama. Nde ale bamoni sikoyo bacollègue na bango mosusu oyo bazalaka na bapoto, na bango mosusu bazalaka na bakini, ti esali keno bazala bomoko mpona babanda sikoyo bapréparatif mpona événement wana monene. Voilà, mpona événement na monene, kotala par rapport ya organisation, Bandalungwa bozose mobiliser ndenge nini? Parce que eza événement mingimingi bino bana Bandal bozobetela yango nde vraiment toloki eza eloko na bino, orchestre na bino, malgré koma ya mokili mobimba, fierté ezozonga na premièrement epa bana Bandal. Bozos'organiser nini? Parce que touti omona déjà bosalaki marche de soutien, félicitations, parce que elekaki déjà bien avec succès. En tout cas, merci mpona eloko olobi, parce que tobandaki nano na marche de santé mpona kolakisa bolingo toya nango vis-à-vis ya orchestre na biso, parce que orchestre wana eza orchestre ya bana ya Bandal, parce que orchestre wana ebotami na Bandalungwa. Bana Bandal bataki keno te kosangisa lisusu Wenge pendant plusieurs années oyo bakabwana 20 ans. Mwana mpe akokola, mwana koli mpe so motu mosusu bamonani mpe bali, ozo comprendre? Mais ce que amour oyo toyaki nango vis-à-vis ya groupe na biso Wenge de bakabwana, yango tozalaki marche de soutien wana mpona Wenge, mpona kolakisa déjà bato ke concert wana yana na succès. Succès euti nano na commune na biso moko. En tout cas, bato bacommune mosusu, bolimbisanga, bolimbisanga. Wenge eza ya bato nyonso, mais biso nano toadopter, parce que biso nde mutu toa nanu commune oyo orchestre ebotamaki. Yango nde tobandi nano na marche de soutien et puis tocontinue yango ti le 30 juin, ozo comprendre? Donc tosala mambo eza ebele, basurprise eza ebele. Voilà, basurprise eza ebele. Yves Nzinga, concert ya Wenge kaka nde nalobaki tout à l'heure, ezolobisa bato mo ebele. Tozwa événement le 30 juin, face aux polémiques oyo bachroniqueur, bato ebele bazocritiquer, baclan ya baorchestre ebele ezocritiquer yango. Aujourd'hui la concert ya clan Wenge 4x4 eza mpona le 30 juin eza critiqué par honorable, ex honorable Zakari Bababasu epa Ken Piana, na clan ya bato ya Quartier Latin. Ken Piana na Zakari Bababasu babi ezali événement te. Ndenge bato bazomona yango ke eza événement, selon bango eza événement te. Nayebi te soki oloba nini na likambo wana. Bango baobenga yango événement te, bato tu bazolobela yango eza événement, mais bango babi eza événement te. Sikoyo mpona vie na nga Zakari Bababasu to Ken Piana, événement eza nini mpona bango? Donc nde babetaki makofi na libumu na Kinga Kasi nde yaki événement? Non, je sais pas po événement eza nini, parce que kozwa nanu temps oyo Wenge ekabwanaki na lelo oyo, ça fait déjà 20 ans si je me trompe pas, na Alex Ngando, ça fait déjà 20 ans si je me trompe pas. Parce que kozwa sikoyo idée ya kosangana ya bana Wenge eke babeta concert ya monene mpona fête ya indépendance ya mboka, babeni eza wana. So ofesaka ye babasi, si je comprends bien, alingaka akota na corps moni vi alingaka esika, moni vi alingaka nini, esika événement yali azala. Parce que tellement bana Wenge batekeno te, vi akozala te, fozala libanda. Bato batie bapapole mokelenge, bamark tabu, ozo comprendre? Bato baza na événement bango wana. Parce que ye atekaka keno te, nde nini nga fimbu banini nazanga yango, ndeko esa eketo atika keto. Tout à l'heure wana olobi baobeta mpona le 30 juin. Donc si je comprends bien, eza concert wana eza mpona fête ya indépendance? Non, omoni Amadou Jabir atalaki ke non, fête ya indépendance na mboka biso elekaka mingimingi inaperçu. Vu que na badéfilé bamilitaire basalaka, bato ebele basalaka. Ezalaka, mais toyebi te mbala oso edéfilé ozala, parce que toleki mpe bafête, mwa deux, mwa trois fête boye eleka mpe badéfilé esalama te. Peut-être que non, au lieu que non, Kisasa evanda nango na pio, mieux vaut aoffrir bango concert wana, acalcule le 30 juin, eza jour oyo férié ezalaka, moto nyonso aza na facilité oyo ya concert. Oza comprendre ke boulot te. Est ce que mabe na place ofanda na palais, mwa stress, okende okoyoka to mwa milengi ya Wenge 4x4 tout terrain, banzembo wana, basérie wana, baya solo ya solo, kini ebouge, banani oyo tokoyoka na sango, babiloko wana nyonso. Ozo comprendre, ezosala plaisir. Moto afandaki mpo bamoni kokaba na Wenge, bapère ebele na bavieux ebele balingaka soyoka musique te. Kabola même bafamille. Kabola même bafamille. Sikoyo bapère moko boye oyo batikala na souci ya kokabwa na Wenge, so bayike na Wenge le 30 juin, est ce que bavanda bapale, balinga so bakoyoka bamusique wana nostalgique? Oza comprendre, c'est ça. Vieux na nga Zakari Babaswe, Ken Mpe na kuna okipe te mpo ya na problème ya motu na okipe te. Aza na problème ya motu ndenge nini? Moto aza responsable, aza patron ya chaîne, okoloba na problème ya motu, Yves? Ken Piana, omoni Ken Piana, mamba Wenge na mambu na ye te. Ye na histoire ya Wenge ebele wana, est ce que alobela mamba Wenge? Chroniqueur, okoyeba te. Ayebi te, mpo Ken Piana ayebi kalobelaka mama Nana Ketchup, fe na Fally Ipupa, Aigle apesa ye mbote esikale, Aigle akebwe, alobelaka Aigle na Nana Ketchup na mwa moke Kofi Olomide mo mpe boye na ndenge mo boye na ndenge ya 12 mpe mo vie kaka mopa bwakake. Ozo comprendre? Sikoyo ye mamba Wenge oyo osani pesi alobela Wenge, atika pli, atika pli. Pli ndeni? Oh, yoka nde vieux Rambo ayebisa ete na émission moko, Ken onoale. Oh, pli nde noa. Ken onoale, abeta yango te, bacomprendre ke no wana c'est noale. Ah bon? Tomona bavideo ecirculase, vieux Rambo aotuna yo onoale. Donc cope na yango ado atika mambo awenge, mambo etali non ti asala cope na ye, aluka ne costume ya taille 58 ya gaya pata gaya, alata na ye, aleka te mpe asala mambo na ye oyo asalaka wana. Atika distraction, atika Wenge, baobule mambo na bango. Nayebisi yo, événement eza événement monene, showbuzz wana. Bato baluka bakota, bazwa ata image ya 30 secondes, mais bazwa te, poso baimage bando circule esi mwa bilengi wana ya concert. D'ici là bavoyage, bakeke Cap Vert. Cap Vert basali single wana ya 4 chansons wana, maxi single, et puis koya na bango boya le 28 mama mpona babeta concert. Donc le 28 juin bana Kini, le 30 mama concert, ouais. Et puis producteur na ndenge ya koluka kokabola bilengi partout na bato nyonso baa na monde, atie deux avions, adispose deux avions oyo bato basomba babillet. Bato basombi babillet koya nango, koya na bango babillet oyo basomba kuna directement, koya na bango ndule. Donc bato bauta Poto baoya a na Kini le 28, donc bakokoma nzela moko na Wenge. Donc bavol eza ebele oyo ekoya jour wana. Nayebisi yo, laisse tomber, laisse tomber. Mais laisse tomber, kotala selon vieux Zakari Bababaso, alobi JB Mpiana, neti JB Mpiana akokoka kobina lisusu te, koyemba te, parce que akoma déjà monene, libumu ekoma ya monene, donc asu na baénergie wana te oyo bato bayebelaka ekala. Mais kotala biso mo tomonaka déjà chaque week-end Papa Chéri abetaka baconcert, mais na ozoyeba te, est-ce eza baconfusion bazosala to eza kaka bacritique moko kaka ndenge mo ozolobake lokwa barataki cope wana, batie te na liste peut-être ya bato ya presse nde ezosalaki motema mabe. Donc soki alobi ke non, Papa Chéri akoyemba te mpo libumu eko monene, donc c'est que ye mpe ntango nyonso apasa na parlement, donc akoka so koprésente émission te. Nayebi te, se ntango nyonso oyo ye mpe alekisa na parlement, donc seka atikela biso kopo tosala na biso, seke ye mpe akoka yango esu te, parce que Papa Chéri abotama déjà chanteur, abanda kopo lelo te. Siko ntango aba libumu monene, Papa Chéri bosiko naza tolobani mpo naza ayembaka te, naza na Papa Chéri na yango na libumu monene. Ozo comprendre? So neti na Congo nde toa boye, to na Congo to na Afrique, misali libumu monene yaka Papa Chéri, mpe libumu ngo ya ndenge bo sikoyo wana ya faux débat. Vieux na biso Zacle, na ndenge mawa, tokosala, toluka tobondela biso bachroniqueur, toluka tobondela baleader wana Wenge babendwa, po yo olingaka keno place mo oleki ozo anime, oprésente bamisani bakotaka, yo olingaka blo ya bongo. Mais soki mpe totali mpe bien, rien ozwa te, ozalaka bongo. Donc Wenge beti mpe Zacle 12 na ndenge. Oh. Taka vieux asola no babe apartir ya Dubai o ndenge bamisani nyonso baye a na Dubai ya baye otaka Maître Gims. Asola faux. Yo mpena chroniqueur ya mboka akosela mwa bongo. Place Papa Chéri azoloba, Papa Chéri akotala. Bayotaka Gims odino ya mission nyonso oyo baye esala ye mpasi, même na innocent, même voir innocent akokelaki yango mpasi. Andima ete keno na age ya vie wana, naki mokolo na temps apasa na parlement 5 ans, malgré fimbo akenda nango ebeta ye moko, akoka koagir marke wana. Ozo comprendre? Eyika vie wana ti akenda na parlement, biso opesaka ye mpena espoir. Biso bachroniqueur eyika na vie na ndenge mbanga na idéologie nalakisa biso nzela. Ozo comprendre kena akokende mpe asali mambo bien na parlement, mais fimbo akota nango ebeta nani? Tika tombola ni motion mpona bachroniqueur te, ata mpona peuple congolais oyo souffrir oyo mpe apesa ata motion moko te. Tia bima alobeli wana rien. Suka na kaka toka kaka oyo babetaka makofi na kinga kasi ye moko kaka taloba. Biso mpe tozalaka te, tozalaka te, tozala te, tokaka oyo ye moko babete makofi, ye moko amibimisa. Mo mutu mosusu aka babeti yo kuna, fana kimia oye molekisi nga nazwa baku kuna, oh. Mama, vertige ya bakofu tosala ye bongo quoi. Oyeba nde etozeki nzambe seke kuna saka box yaka kuna do yaka bato so osala ya gauche, droite, yo ba vie moi tosala yo mission na biso makofi. So ye makofi ya moto mo osala vie bongo, amokele baproblème par-ci par-là. Vie sikoyo olingani azonga na actualité. Ozo comprendre? Mpona politique wana, ntango okota esuki te mpona yango avote lisusu, moto avote eswala te. Bato osalaka nini? Bilan 5 osalaka nini? Sala eloko te. Alors seke vie zongela cope na ndenge bien waka. Vie oyo nalingaka mingi, na apprécie mosala na yo bandaka, na apprécie bafe vert, na apprécie baémission babarza osala. Donc soki olingi oya so na bapolémique, tana eza esu te. Taka Wenge aka na bapolémique esangani po ebeta concert ya le 30 po esepesa mboka. Soki oyongo oya na polémique contre Wenge, ozwela oyo te. Nzinga, makambo ya Wenge yango mpe, est ce que Stade de Martyr jour ya le 30 juin vraiment otonda? Parce que eza su affaire, eza affaire ya monene, eza basuccès mpenza. Bapapa Chéri, baWerrason bazala nango kala te. Est ce que Stade de Martyr jour wana le 30 juin kotonda vraiment? Nayebisi yo, so oyebi soif oyo bato baa nango mpona concert wana, eleki ata soif ya mai ya komela mai, mpo bato baa na soif. Nayebisa yo, tala me kende shobe, ezomona nde mambo ezalaka te. Tasiko nde bato basukaka libanda. Kende Béatrice, omona nde bato bayaka kotema na porte, so batalaka nde bamusicien baloge kuna. Eza événement oyo ata Michael Jackson, omoni concert Michael Jackson anga abeta na Londres, esalaka kufa. Sikoyo Wenge, sikoyo moto ezwi yango sikoyo, Wenge sikoyo moto ezwi yango sikoyo. Na mimi to me bakombata nde baa na motema eswa. Ah, ifale ezala ata na poto. Bokecu alobi, ntango olobi lisolo bakombate na réseau, mama vie nanga Bokecu abi mama na mbula ekobeta le 30 juin, abosaki ke tozali na période ya elanga. Moto apetage na elanga okobetisa mbula ndeni omona mo vie batia adringa makasi. Tala ve Bokecu, ve waka musicien, waka ni maçon ni peintre. Na baartiste nyonso natangi mibale wana, ozalaka bango te, waka chanteur, ocomprendre, wa musicien. Donc ere moko boye na motema nde oza noyebi keno, ah, yoke bana Wenge mpena baolia nde oza wana, yo mo nde oyebi keno bana Wenge mpena baolia. Mais ve eloko wana to wana osala na distraction, bwaka na concentre makambo mosusu. Balifanto baali wana, balifanto ebela basi, balisa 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 bango, lia balar, esa bien. Voilà, merci beaucoup Yves Nzinga, mais c'est le formidable. Tozo continuer toujours na sujet na biso ya Wenge. Quelque chose ezo déranger pe ba internautes ebele, ba fans ebele, ba mélomanes ebele, ezali participation ya Ferre Gola Jésus de Nuance na kati ya concert to projet oyo ya retrouvaille to ya l'ingénieur Blaise Bula oyo aza moko pe ya ba doyen ya 4 ya Wenge Musica 4x4, koniye ke Ferre Gola tikala koyemba te. Ferre Gola aparticipa te, nazoyeba te koyemba te, azoloba par rapport ke Ferre Gola ayemba na disque te ou quoi? Parce que bavideo ezotambola, tomoni bafoto, bato ebele bazotémoigne Ferre Gola azala na Wenge 4x4. Mais kotala ke l'ingénieur Blaise Bula azoboya makambo ya Ferre Gola na projet oyo ya réconciliation ya Wenge 4x4, ezodérange bato ebele. Nayebi te so na ngambu no ozozwa yango ndenge nini. Bon, en fait, Blaise Bula, ingénieur que je salue, nayebi ke no azalaka très intelligent, amuta mayele. Mais koloba bongo neti nga ata natalaki epai ya Willy Kayembe, vrai vrai, na répété nango na baargument na ye, parce que Ferre Gola, même Werrason le roi de la forêt areconnaîtra yango na émission. Bapose ye question, nga na kaka na question na répondre kaka na ndenge Werrason aloba. Bapose question moko eseki: est ce que Ferre Gola azalaka na Wenge 4x4 tout terrain to azalaka te? Réponse oyo Werrason aloba abi: soki omoni mutu alobi ke non, Ferre Gola azalaka na Wenge 4x4 te, mpo évite no makambo, lata cache-nez, mata cache-nez. Batuna ye pourquoi, abi mpo Ferre azalaka na Wenge parce que avoyagea na Wenge, ayimba na Wenge. Soki ingénieur Selebu Blaise Bula bakena Ferre azalaki na Wenge te, bon, bamosusu na temps wana seke bamosusu Wera bisa ye komata podium te. Bisa mosusu Blaise Bula komata podium te, mpo na Wenge toyeba ekeno Papa Chéri leader, le roi de la forêt. Bato banda bapesa mibeko bango wana, ozo comprend? Po ye na voyage moto omeki no maison Wenge 4x4 voyage, Papa Chéri aza pe te, Blaise Bula aza te, mais tomoni Alain Mpela, Ferre Gola, Emile Alias, Tutu Kaluji, Robert Ekokota, Burkina Faso, Alain Makaba, Pasia Kusangila, Maître Ficaré, Titinal Campone, Théo Bidens, Théo Théophile clavieriste, bazalaka bongo, ozo comprendre? Na Ali Mbonda. Blaise Bula baza te, ozomona? Alors soki mbala mosusu koloba keno Ferre Gola ayemba nde disque te, là ça se comprend. Tokoza mpe toza na groupe boye, tozalaka na groupe, mais na groupe, mais non, nayembi na disque te. Nazala na groupe, mais naye na temps mabe, naye na temps oyo groupe ekoti mbilinga limbilinga, mpo groupe esala nini? Ekabwana. Bosco wana bareconnaître nga te, faut bareconnaître ye azalaka na Wenge. Bato nyonso baondima ngo. Prince Ale Makaba, il a confirmé que no, azalaka na Wenge, producteur abengaki ye mpe, mais vu que Ferre Gola aza basé plus na dynastie, yango wana aomona aya barépétition, asanga na bacollègue ne mosusu eza te, po dynastie ebendela na bavoyage par-ci par-là, par-ci par-là. Na surprise ya Fourmi mpe bona misika ya Fourmi mpe omona mpe boFerre Gola mpe jour wana concert. Mais Blaise Bula ingénieur atika nde koloba mabe mpona Ferre Gola. Soki baa na baproblème moko personnel, bango mibale privé, ezo engage ke bango mibale, ezo engage clan Wenge te. Mpona clan Wenge, kolanda JB Mpiana, kolanda Werrason, kolanda Tutu Kaluji, bango tout même moral mpona mambo etali Ferre Gola. Mais na mutu moko kaka moto azotelemela yango, oyo azolobela yango toujours, baémission alobela yango toujours kaka no te: nga nayemba na ye te, nga nasala na ye boye te, nga nasala na ye na tintendede doremi. Soki nayebi te soki mpe nanga ingénieur akomi professeur su ya ndule to nini, bon, nayebi te. Mais est-ce que mpo na yo, selon yo, okosouhaite Ferre Gola azala ou pas? Te, mpo na ngai na souhaite mpena, en tout cas nalonga ngo na lunette na baene na nga tu ya Wenge, babone tu ya Concept Tech. Nayebisi bino, mpo na ngai na souhaite vraiment avec beaucoup de respect na baya na nga Wenge: bozwa mwana na bino na suka Ferre Gola, bozwa leki na bino na suka Ferre Gola, parce que ye nde moto ayaki leki na bino na suka oyo Wenge ekabwanaki, ye azalaki. Bozwa ye, aa na mosala makasi ya kosala, mpo lelo tomoni Alain Mpela aza te. Alain Mpela aza te parce que azwi mwa baproblème na problème ya santé, afini na niveau ya ambassade na ndenge ya mikili kuna ya Belgique, mwa makambo neti kaka Ferre Gola koya na palongo biloko na ye, parce que Ferre Gola ani makasi na interprétation. Biloko ya Alain Mpela nayebi te soki ecompliqué Ferre Gola na nini akobeta yango. Bokanzaki na mosusu Ferre Gola ye na concert to mosusu akosala balead ya biloko ya JB to ya biloko ya Emeli Alias to ya Manda Chante. Non, neti vile na biso Manda Chante nde aza wana, balikolo wana mpa ndo abeta ba Ibrahim, akoma mpe so bakote wana te. Vi akoma so bakote wana mpe te. Vi akoma so bakote wana te. Vi akoma abeta ni bapremière voix mo deuxième, amavanda mona vonda vonda deuxième, première, parce que Shetani Gola koya mpe ba alongwe na eloko ya Lempela, aye anettoye eloko ya Manda Chance mpe na ndenge balikolo na ye wana konettoye yango. Po Papa Chéri, j'ai confiance ya Ntsone, j'ai confiance mpona deuxième fois ndenge aye kaka bémol na ye. Adolphe Dominguez, forme. Ayo tie na mambo oyemba te, bwaki kaka forme maboko. Vi abeta banzembo bavoyage ekanga. Ayela biso Chantal bis, Chantal nini, Chantal nini, donc nyonso evanda vie wana, ozo comprendre? Eh. Donc match ozala bien, babenda Ferre Gola, le padre Jésus de nuance, eh, l'homme de dynastie. Tala, aza mystique jeune wana, eh, nayebisa eh, a mystique leki na bango, pesi na bango, babeta ye, babenda ye, esa bien. Voilà, merci beaucoup Yves Nzinga. Tozokende biso vraiment vers la fin ya émission na biso. Alors toshite kaka na mwa lisolo oyo ezodéranger bato ebele, bafamille ebele, affaire Dubai, porte à porte oyo tozomona basi bakomi, pardon, basi bakomi bambwa, kolia bakaka, komela bamasuba oyo toyebi biso tu. Mwasi aza femme ya valeur, babotaka biso, mais kotala ba abomination oyo baosala, parce que wana eza ba abomination, eloko oyo eza, donc eloko bato bakolia te, bango bazolia yango, oyo bato bakoki komela te, donc bakomisi masuba alcool to boisson moko boye. Nayebi te, ntango ozomona bandeko na biso bala patron na baquid mader na lisolo wana, ezosala o ndenge nini? Ah, ndeko na ngai, eloko wana premièrement esali mpasi mpe ma surtout ngai naotanga mingi, naota mingi communauté congolaise, parce que naloba eloko moko: mwasi na mobali, mwasi ya na motema ya makasi ya mabe koleka mobali. Eloko mosusu mobali akosigne te, mais mwasi akosigne yango, ozo comprendre? Basi oyo baosigne makambo wana, vraiment ngai esalanga mpasi. Naota siko nde bandeko nanga basi bake basali mo eloko moko ya bongo, bazwi carte moko illimité, bapesi bango, somba bilo nyonso olingi. Fin de compte, ntango baoya bazongisa carte wana, bapesi yo siko condition: olingaki Gucci, olingaki Chanel, olingaki okota maison Balmain, osombi te. Sikoyo na mito nde ya boye aya, ekomi sikoyo mambo ya mibeko. Ngo nde okoti boye, babimaka pamba te. So olie nye te, to mbwa akushe na yo, to yo koma mbwa pendant bamosusu quelques semaines, bakangi yo singa ya kingo, baotambusaka yo. Tala degré buzoba. Bon, lelo mwa sikoyo bakokoka so bacharge wana te, baprincipe ekomi makasi. Otomona te oyo mosusu komibwaka ye mo na sixième niveau. Omoni, na vie presse eza mabe. Na vie, il faut pas koluka koenvier bato. Eh, naoke Dubai, naoke Dubai, oui, oenvie ye, akendaka elo, akendaka kosala kuna, oyebi lelo conséquence, bafi ya TikTok nyonso babaki yapi, babungi, bala patron na balimwe misu, bauti okende te. Oyo ya snape nga, snape nga, eh, nakomi Dubai, snape nga, eh, sort na bango omona okala te, babunga kolia nye kwani ya Nzambe ate ewumelaka. Mozo ya bien ya sans principe, principe ezalaka moko: osambelaka ntongo, midi, mpoka, mpona banini na yo nde baya kotaki yo te. Tambolaka bien na mokili, yango wana. Voilà, merci beaucoup Yves Nzinga, formidable. Tokomi na biso vraiment vers la fin ya émission na biso. Na makambo tout tosololi na yo, surtout mingi koto ya clan Wenge, bato bakoki koretenir nini? Vraiment, ewumeli, esali baane vraiment ebele. Elelo Amadou Jabir azwi likanisi ya koofrir biso concert oyo nga na bengo méga concert mpona journée ya indépendance na biso, journée ya très capitale oyo elongola biso na bowumbu ya mindele. Eyeba via siran bazwaka bafimbo ya danger oyo biso soki tozwi yango lelo boye maa to tosenga ata tokea ata bangambo ya Braza, mais bavie wana, bavie Lumumba, baasuma ti jusqu'à ce que le 30 juin mpena babi: non, trop c'est trop, indépendance tosenga yango. Sikoyo baofrir biso sikoyo concert ya bongo, est ce que totika na bapale? Parce que journée mpe ya journée mo férié, donc biso nyonso na Stade de Martyr jour yango oyo ozalaka na poto. En plus mpe bajuillet, pardon, bajuin ya déjà baelanga, bato ebele bayaka kini vacances ke tombe sikoyo bien mpo a combattant oyani te moto aleka te, kota concert eza te te, yaka soirée parola parfait makasi, yaka pena na bana po jour yango Likonzi Protège azwi charge ya sécurité ya Stade de Martyr, et puis gouvernement ezwi mama to ya charge, en commençant par mon vieux. Du gouv Gentiny Mbaka Ngobila, son excellence, bato bazwi charge ya bamakambo wana. Ozo comprendre? La police susu, longonya général Kasongo, toujours la police aza wana mpona koassumer sécurité mambutu na biso. Concert wana, omona ata mutu na pantalon etoboka te, pour tout le monde swag na biso, bon chic, bon genre. Soki na biso bandal ndenge okende na swag, nayebisa yo, po babombi bambongo, basomba bilamba jour yango, po jour bato baforce te, swaganta kaka. Donc mwa gondo, mwa t-shirt elemba, mwa borsalino, donc nde babourgeois na kanda, mpo tyela cigare, ondenge okendule ya New Arena. Eh, papa, ozangi ora te, eh, ozangi ora te. Donc bana to poto boya, donc concert wana eza kitoko. Voilà, badédicace na bato batali yo, soki bazali, rapidement. Te, na obwaka te, bato na obwaka déception wapi? Eh, pardon, eh, mon cher, eh, tala, nayebi yo déception, bato baokaba te. Sikoyo yo olinga babwaka, mais so babwaki yo, ofungwama te. Yango nasota babona ya Concept Tech, Alex Ngandu, le Benjamin de la presse, mwana bamama, bamama basimba ndako, eh, bamama basimba ndako, bosimbelanga ma garçon oyo esa bien. Nga na obwaka te, pardon. En tout cas, baboyi nyonso, bambotela bino. Voilà, merci na baabonné tout, merci na bainternaute tout bozwaki vraiment temps ya kolanda biso na émission kitoko. Tozalaki bongo na Yves Nzinga le formidable, ye mpe azali moko ya bachroniqueur. Donc tozalaka toujours, nazalaki invité na nga lelo. Un grand merci na ntango bodisposaki mpona kolanda biso. Merci mingi na Olivier Ilonga na image kitoko oyo. Merci na mama Fi, mama masolo ya papa Odas Milandu. Un grand merci à toi, la Suprême FM na kati ya Paris. Napesi bambote ebele na Josué Mbembo en direct des États-Unis, le jeune entrepreneur ya agence Royal Family. Là, je vois directement Jérémy Nzazi la Foudre, Jojo Mavungu, napeso bambote ebele. Bienvenue Masulama, napeso bambote. Mon vieux Guilel Lusinzu, papa na Giliana en direct à Cape Town, bambote ebele place ozali. Na profité mpe directement koprésenter ba mes condoléances na nga na famille Molimbi mobimba oyo bauti koperdre moko ya mwana na bango na nkombo ya Merlin Molimbi. Ba sincère condoléance na famille mobimba. Napesi bambote ebele na Glodi Barka Tchek kilo ya Bandala en direct ya South Africa, maître Akazitisa, bambote ebele. Nancy Dumba, la reine de plus 33, Yaya Moto, sans oublier mon vieux papi Mwakana, la carte qui gagne, vous êtes tellement nombreux. Patrick Trifaze Koura ya Chine, Gombe na Gombe, mon vieux, napesi bambote ebele. Bocontinue toujours kos'abonner na kati ya Concept Tat TV, bopartage bavideo, bacommentaire, balike na bino, yango nde ezopesa biso courage ya kosala mosala. Alex Ngandu, mwana bamama, lela bino vraiment ya trop. On se retrouve à la prochaine.